Moto atika réalisation na défaut. A tomonaki mwana mwasi mabina na mabina, nini ekosalema? Bana ya Kinshasa, ye azolota ndoto, azobina liboso ya esprit oyo, nini ekosalema? Feti tolanda na ndoto yango mpe mwana mobali oyo azali, nini ekosalema na kati ya film na biso? Film oyo eza tellement kitoko, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ye alakisaki ye nini yango? Alakisaki ye nini? Bana ya mokili mobimba, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Alakisaki ye nini? He he he, ye atalaki, bamonaki mwana mobali oyo mpe ye asekaki, seke makambo ezozala malamu. Film oyo eza tellement kitoko. Trésor Lisungila, ye atielaka bino bafilm ya kitoko boye mpona kosepelisa bino. Ezalaki ndoto, lelo ekomi ya solo. Vedi nayoka nzembo ya Ezalaki ndoto. Awa ye azolotaka ndoto na ye. Balobi Fabiette Kaileli, un coordonnateur national ya baformation professionnelle. Balobi Fabiette Kaileli, moto malamu, moto kitoko, papa social, mwana moke na ngenge na ye. Fabiette Kaileli, un coordonnateur national ya baformation professionnelle ya ba établissement public ya Senevi. Tolanda ndenge film na biso ezokende. Awa ye alotaki ndoto na ye, azotalaka, alamuki, ndoto esuki ndenge nini? Ye wana azolotaka ndoto ndenge déjà amoni ye na ndoto boye, seke mabe ezozala ndenge amoni ye na ndoto. Film oyo eza tellement kitoko. Bana ya mokili mobimba, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila, ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Tala, eske omonaki ye na mai? Oui, tolanda. Nakanisi ke ye nde namonaka na mai lere nakendaki, ye nde namonaki mpe so na ndoto na ngai. Elingi kolakisa nini, mama? Bon, namoni nano vraiment eloko te, ezo annonce eloko te, mais eza ke ntango omonaki ye, ke omonaki ye na mai, eza eloko moko ya motoya. Mama, rêve nyonso eza ya rivière te, eza mpe eza balèvre ya makambo mosusu mpe libanda ya rivière, mama. Veti aya abetelaki mama ndoto oyo ye alotaki na butu. Sikoyo tolanda. Ndenge nini sikoyo nakoki kosala, mama? Tolanda, eloko te. Tala, ye azalaka na zamba et puis ye abangaka te, mais prépare makambo ezoya liboso na yo ebele. Tolanda nini ekosalema. Mama akomi kolobela na baparole.